Papa Hervé oyo eza message important. Zwa Richard zwa mpena. Avant le 24 soki osali eloko oyo soki osali eloko oyo stade wana réussite totale. Luka ve na Werrason. Luka ve na Werrason bobongisa. S'il te plaît. Spirituellement parlant, tu sais de quoi je parle. Stade ya mambo ya spiritualité eza wenge oza mwana wenge Nzembo ya liboso oyemba vita yembana osala yango na stade. Botia na se mampata lambo dame. Adame na palais. Na palais. Nani ya pe? Ah frère akokoya te ya. Kasi kokoka yango te nde yango bo créer ba problème. Wana père na ye ake na pa. Yoka siso frère ake na ndaka wera ba bo okotisa ye. Ba obenga 21 ebe frère ali bosa porte, aobeta porte wera yamba ye ba bo yamba ye. Nana ngo menacer, nana ngo obeta ye. Na ndaka papa na ye. Bakofongole porte bienvenue avandi mama na actualité stade etondi 200 000 places. Mais nazwaka ve nanga tsone bana maison mais Lacoste ofere famille boza bana mapasa mapasa botama mokolo moko yaya azali leki azali na bino to ba premier fils parce que oza ba mapasa bobima nzela nayebi so stade wana naya koto ya Lacoste plein kote mpe ya fere boye plein. Mais vieux soki osali no bongo te ah totala kaka avant stade baki avance baki elebisa eh eh oh eh nino eh eh oh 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 bwana concert na stade baya bozonga te eza bavoyageaka te. Oh, papa, ok, le 10 ans. Depuis 2010, orchestre voyagea bakenda poto. 13 ans après, papa, toza awa nayebi so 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 bango tu bazongi mpo na stade de martyr. Eh. Président Ferre, pardon. Bazela wa stade ebetama nanu. Te bokende le 10 awa. Mama na Bani oyo liboso le 10. Babise bazonga te. Ah, bozonga te. Katikati ya orchestre ekotikala. Ah. Bavoyageaka te papa. 13 ans. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci à vous, merci à tout le monde, merci à babone na biso nyonso Africa Elengi, merci à tout le monde, merci na bayetu balingaka tosirkelaka elongi na biso epesaka bino baactualité epesaka bino makambo nyonso etali. Merci na bayetu bazalaki de cœur na ngai, bayetu basouhaite ngai mes condoléances na oto perdre mwana na ngai, ma fille molimo ne ezala na kimia. Merci na bayetu. Lelo eza retour na ngai na mosala parce que nzambe moto apesaka, nzambe moto azwaka. Merci na bayetu oyo batikaki ngai te, oyo famille na ngai, surtout famille na ngai mobimba oyo nyonso, nanga Mukuna, papa Kertis, ben, na Brina. Merci à merci beaucoup à Mariam Diop depuis France. Merci beaucoup à famille mobimba, famille nyonso babumba bango tout namoni nde bozalaki motivé po tokunda mwana na biso. Merci na tout le monde, merci à baetu, merci pe na équipe na biso mobimba bazalaki mosika depuis Brazzaville. Merci na bato tout. Lelo émission na ngai ya liboso depuis nazwi matanga, depuis nazongi mosala, émission na ngai liboso na émission na ngai oyo lelo nazopartage yango na DJ du peuple, Papa Berry, DJ Abdul nde aza invité na ngai lelo. On va parler de tout sauf rien, actualité oyo nyonso etali ye. Nyonso omonaki, makambo nyonso azalaki aprestaki kala mingi te, aprestaki concert na ye ya monene oyo esalaki rush na internet. Ndongo omoni, toyeba mpo ya nini azwaki idée ya kozala na kati ya cercueil. Est ce que Papa Berry alingi akufa to aonose biso kokufa to nini? Tokomeka kodécortiquer yango. Merci na baetu na bokasi ya Richard. Nakopesa déjà invité na nga mbote, Papa Berry, DJ du peuple. Ngai ngabengo DJ, DJ Chéri. DJ Chéri de la République. Nayebi ke Papa Chéri moto apesa kombo. Papa Chéri, donc avant toute chose, d'abord natenaki ya opesa baforce. Ah, pas problème. Parce que oto traverser eloko moko vraiment très très dur. Oza jeune, bana basili te, mwana na biso mpe Angelo esika azala pema na kimia. Amen. Makambo nyonso eza mambo ya Nzambe. Nzambe moko ayebi ndenge asalaka makambo na ye. To zala na posa bana na biso bakunda biso. Bah oui, ok. Biso tokunda mwana moko Angelo à fleur d'âge, asala eloko moko te, mais Nzambe ye moko ayebi, akopesa su bamapasa, akopesa su bana ebele. Inch'Allah. Donc courage à toi. Merci beaucoup. Et puis napesi bandeko tu baotala biso, bainternaute nyonso, et Richard Ntesa, mon ami, napesi mpe bamota trop, sans oublier à toi, l'homme Paris, monsieur l'archevêque, hein, napesi bamota trop esika azali vraiment, Mike Lokamba l'archevêque. Eh, rappelle Ye so la namoni biso na mpe étudiant Pichu Busson. Intérêt général. Ah, intérêt général. Donc apesa apesa, asala asala, asunga. Intérêt sunga. Général. Intérêt général ya mboka, bambota trop. Yebala grand abenge mikolo apesi kombo grand coach. Grand coach, donc plus que bacoach nyonso nde étudiant Pichu Busson. Donc voilà. Intérêt Quoi. général. Baquestion nyonso ya yo, actualité domine par rapport à mambo ya cercueil. Déjà tokóma nano. Otuni ngai question so na ngai nakufa te. Mais Papa Berry, ça fait beaucoup de temps oza sur scène te, na devant public na yo bamakaki yo tellement mingi. Mais concert eye, mbala mona spectacle, mbala mona son na makambo nyonso, bacomprendre ke ozongi sur scène. Non, tu C'était sais, quoi en fait? En fait, à la base, ezalaki festival. Babengaki ba DJ presque tout, ba tête d'affiche, ba DJ tout ya Congo. Alors, nabaki bon, bato tout baye wana, nakosala nini oyo make ekosala bango na somo? Nakosala nini oyo basentir ke ba DJ tout bayaki yaki, balataki? Oh, on dit apparemment concert emonana eka ntango yo mataki, hein. Mais actualité ndenge yango sikoyo elengi nango Ke nde yango bacomprendre wana. ke ba DJ bazalaki na rendez-vous. Bango tout enlever les rideaux, leader falaka clôturer. Ba DJ tout babeti. Oh. Balever les rideaux, nayesi bango na obeta moto asuka. Oh. Omonaka avanda mata becercueil, bato bakimi. Oh. Na moto abaki ye oclôturer, so ye nga na oclôturer te, ye fa clôturer, amata. Oh. Amona cercueil eya. Oh. Nakota na cercueil, mais avant nakota, pere nayebi so, mais bon, wana ya misika esekaka. Elo olingi natuna wana. Ebomaka mon frère, mais en fait ya no. Owiti ozali ta wana nyonso na kati ya cercueil, yo moko kuna bando milobela no ndeni. Molunge sikoyo, omoni moto so akufi, ayebaka su makambo te. Na molunge ayebi yango su te, mais sikoyo oza vivant. Et puis pire encore, c'est quoi? Mare wana oyo balwesa bacercueil wana ayesanga papa faute ya baga. Omoni moto so akufi, balongolaka biloko ya libumu ya kati yango, omoni apezaka te. Sikoyo yo ndenge wana boye na makasi nyonso boye mpo atombola eloko wana, ezalaka makasi te na se. Nga eh, mama ekomi ya boye, natutikala biso oyo naoka spectacle. Mais après nayabi ya libaya di oyo ya libaya, akota mpe na obima kasi ko nakoti na otiaka baimage omwa nde ezalaki. Nayebi so bakangi na bofongola, bofongola papa, nayoka molungi omo, nayebi so. Mais quand même je fais ça. C'est vrai que bato bainterpréter, bainterpréter, ecréer mpe oyo ecréer, ngai asalaki yango nde mpo ezala bongo. Mais oyo bakobule, babule. Bato oyo bakokanisa, bakanisa. Bamonako déjà moto ya bakisi, dija bakisi, makambo ebele na cercueil lisusu. Mais en fait eloni ongopesa message? En fait, message ya nini? DJ Abdul, musicalement nadayaki, nayaki so sur scène te, phonographiquement, scénique, rien. Parce qu'au retour likolo ya podium wana, vraiment ke mokili eyaki mona mvula, malgré esalaki mwa désert, mais bato na sa mvula baofilme kaka. Et puis na le seul DJ oyo bato bafilme na téléphone, bayaki malgré mbula ebeta, obake mbula ebeta, bato baofilme, bamona événement na bino na cercueil undertaker. Osekwi sikoyo. Na sekwi sikoyo. Donc ça dit DJ Abdul asekwi na makambo nyonso. Mais ma mère m'a dit une chose. Mama nanga aza pasteur, mère nanga azalaka pasteur, aza ma moto na Nzambe. Ayesinga binga namoni cercueil oyo na format mosusu, esika bakundaki yo, esika makambo ezalaki freine, esika makambo ezalaki ya kokufa, lisekwa wana makambo na yo nyonso elamuki. Et puis effectivement na bapage oyo nandima teke bakolobela nga na Afrique, elobami partout, monde entier, donc etamboli. Na ba Life Magazine, DJ congolais, un DJ congolais est entré sur scène à son concert en cercueil. Na ba page oyo nandimaki te, ba page ya ba 4 millions de vues, ba 4 millions ya ba like, ba publie nga, que je dis un grand merci na ba page wana nyonso. Mais naye comprendre que te, eloko oyo eya déclic. Mbala mona bino awumela te, comme siko nalamukaki, siko mokolo nabotama eza le 23 juin, nde mokolo naobimisa siko clip na ngai ya sika, titre yango Hémorroïde. Hémorroïde wana eza nini? Cestadi so wana hémorroïde, ovanda te, fo bina kaka, ezaka instrumental moko hémorroïde. Changer façon ovandela. So oza na hémorroïde, ovanda boye te, olaka bobetima boye, bobetima boye. Mais sikoyo, sikoyo yake so ma chérie qui ne danse pas, elle a l'hémorroïde. Le tonton qui ne bouge pas, il a l'hémorroïde. Tic tic. Bon, so ebandi kaka, fo bina. Nayebi si oza mabe. Eza déjà disponible depuis le 23 juin, ebima le 23 juin na clip, na audio, makambo tuna na plateforme, na clip le 23 juin, jour anniversaire na nga. On a préparé mpe concert moko ya monene na Bandal, parce que Bandal nde confirmaka Bandal. Et puis le 24 juin, nakozala na invitation ya vie na nga Roga Roga Missile na Brazzaville, na Masamba Débat. Le 24 juin? Le 24 juin nakozala wana na Roga Roga. Nalingi nanga tokende na biso na terrain. Nayi na concert le 24, mais to comme owela yango na vie na nga Didier Lacoste, nayebisi vie na nga Didier Lacoste na respect ya kulutu Mvwama, vie tikalaka na municipal. Mais le 24 juin yango, DJ Abdul, Tosola yango ati. Ouais, eza date yango oyo ndeko na biso Ferre Gola oyo abundi mpo azwa le 24 juin. Enfin azwi mpe le 24 juin yango. Mais babi bozocombattre Ferre makasi. Fa beta, fa beta vraiment. Donc tozela le 24 wana, totala na ba iPad, na ba iPhone, po tomona nde stade wana fo etonda, po ya devoir. Kuna mamba oyemba te, o nga na grand chanteur te. Kuna ya makambo ke non plein, esika otia likolo eza te. Mokili elobeli. Bana mposa etikala historique, parce que bato ebele babeti baconcert na nde balobi, bato ebele babeti baconcert na etikala historique te, baCD nango eza te boye na boye te. Ferre Gola aya kocorriger, aya kosunga ke baconcert ya bastade mpe etikala historique, ebetaka mpe na babar, ebetaka mpe na bananza di Ferre Gola. Il fallait qu'avale Ferre Gola. Akoyemba nde makasi, akoyemba kote koyemba ma nayebi ke Jésus akoyemba. Mais ce que problème na ngai eza ke stade bakenda yango na loyenge te, stade wana fo etonda. Wana devoir. Soki stade etondi nde tocomprendre ke makambo koyemba, bayembaka yembaka, ata moto na kikoso mpa koyemba danger. Mais stade wana yaka makambo te, ya makambo nde ya plein. Donc elakisaka popularité, elakisaka makambo tu. Eloko afe nanga Wazeko ayabi ke ye akende kaka kosala spectacle, spectacle so bato baya te, stade de Martyr seke ya sens te. Ozo comprendre? Stade de Martyr yaka makambo te ke okei oyo naki oyemba te, koyemba ya baBéatrice na bagrand hôtel na barota, tomonaki moto na tembe Goga ata kobuka so rotana. Donc c'est pour te dire que 300 $. Non, jour J nde ezalaki 300. Eh, 300 $ jour J, babillet etekamaki 300 et puis mbongo etamboli jour wana. Nayebisi yo, non, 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 Watanabe, ngai fona luka Goga, pardon, après miso fo luka Goga, oyebi ke na esili te, ya blague te. Nasombi de bamisie badanseuse bakar. Goga, kanisa mpe ba DJ te, ba DJ tozali, Goga, tosalaka promotion, ba DJ, badanseuse bazwi, bamisie bazwi moko, ba DJ. Goga, mwa eloko moko esala bien, bajournaliste mpe bazwa, orchestre tosalaka promotion. Moto na tembe na mingi, biloko ya mike eza kaka déclic, eza na biloko ya mike mike, car c'est rien pour la Goga. Donc Abdul passe à la maison, donc abengaka ye, abengaka, on dirait bato asendo batravaille epai na ye, akobengaka sans plaque. Apesaka sans plaque. Sans plaque. Félicitations Héritier Watanabe la. Alobaki na badanseuse, apesi bango. Apesi bango, tomoni bajuke, tomoni ba apparemment nde Héritier aza mpena na makila ya bachampion. Te, mais Héritier aza totali côté Fally Ipupa autopesa lopango, tomoni so Héritier apesa bamusicien sans plaque. Sans plaque ya sika o te, o moteur euti na ote, ateka nzembo mpo basombele te, zwa. Akoti bongo na poche, asombeli musicien motuka. Na profite mpe napesi voiture abi na file ya sika mbote. Full Boss. Full Boss. Félicitations déjà pour l'album. En tout cas, mais nayebi so, franchement, album oyo nayoki, bonne chance Abina File. Na ndenge blague te, bonne chance Abina File encore une fois de plus. D'ailleurs, comprendre que pourquoi bamelasaka Bina File, c'est un artiste. Et puis olobi boye, mystique. Non, c'est un artiste. J'ai pris le temps de ta baveredi, bakopema na bango mana kimia, vie avandi ne maomela ne champagne. Bina File relève. Meka komoni ya bina file wana nde makambo. En tout cas, papa, polémique te, bafinga, baloba, bafle. Bafle. Bo banzembo bato mosusu oyo na bafle te. Te, ezokana te, ebetaka te. TikTok, ça va. TikTok mwa moke, babengi mwa TikTok. So ngo yoka ngo na TikTok, bana bazobina, banini, mais na bar ezobeta te. Na bafle ezobeta te. Na TikTok ezopesa elengi na TikTok. Na Fabrice bobongisi te. Na Fabregas bobongisi. To na problème te. Ane na banyona ngai ebele fafuta ya promotion banini. Et puis album mo tellement que na nazwi yango en charge te ne. Il faut nga nasimba yango. Nabengaki yo quand même, oyambaki ete. Invité ngai na ya. Te, abengaki yo, oyambaki ete. Wana motu na ngai mama so okotaka te. Wana motu na ngai, donc so abengi nga mpona promotion, nakoya, tosala promotion, pas de problème. DJ Abdou, tomoni yo très fâché même. Tomoni dans de quelques temps après spectacle na yo, tomoni très fâché même. Osali na bavideo ya kolakisaki oza bon patriote, ya kosilikela ndeko na biso Innoss'B, et puis opesaki ye mpe soki na 24 heures aye koretirer malobo alobaki. Eloko nini excitaki yo silika après conférence de presse na ye? Papa, au moins toi bacongolais, hein, un vrai Congolais azalaka toujours na kikongoli te. Wana moni drapeau wana tolataka partout, oyo babundelaka, oyo bato banyokamelaka, balelaka ntango nyonso. Toza na mpasi mo tobunda mpona bandeko na biso ya Est. Pire encore, moto mpe auti place wana bitumba eza, acraché sur bato oyo wana bakufa sur le champ de bataille, bakufa bainnocent, plus de 15 millions de morts oyo bakenda pour un simple discours oyo eza intéressant te na artiste na trompe na ye. Lelo babenga: "Ah, yo mokolo nyonso okipe kaka mwana moke." Aza mwana moke te, aza parent, aza papa. Et puis balobaka so mwana, mwana soso atoni na nzungu, seke mama na ye aza na se. Eza na bato bazokomande te. Mwana bomoni mwana moke, ma aza mokolo, aye mamba osala batie chikor yo nazoba mikolo. M23 ekoti ti na musique. Oh, mais eloko wana faire réveiller bato. M23 musika Afro Rwanda ekoti na Congo. Afro Rwanda, tolingi Afro Rwanda te. Nabaki yango bien, aleka na te, va s'excuser, mais as'excuse te, aye so kopota buzoba. Mais ayaki kolimbola likambo alobaki, ntango mosusu bocomprendre bien te, parce que azotraite bino, bino batindaka bino mpo boya, bino baartiste ebele batinda bino kosala. Motu nini akotinda ngai naya naloba n'importe quoi na internet? Rien. Ke batindaka bino mpo boya kokweyisa mwa niveau oyo aza nango. So alobaki nete moto anga calcule pa te, ayebi kaka na gaz te, succès eza su te, il faut créer biloko mwa bongo. Mais faux buzz ya bacongolais nde komeka te, parce que omoni kine eyambaka bato. Première fois mela Fanta, Fanta na Kinshasa, oyo moto batie Fanta na photo, emonama Fanta na Kinshasa. Atala photo nde ndenge ayaki Kinshasa, oyo toyambaki na Kine. Lelo akoma mpe grand prêtre, azalaka su soki tigre, soki niawu, soki nani. Donc ça veut dire Kinshasa epesi ye nyonso, ayebi baprêtre awa. Topesa na leki na biso, topesa ye mwana na biso ya Bandal, Debora, tokabela Debora. Ti abotisi mpe Debora. Abotisi Debora, abali ye te. Toza na kanda, leki na biso babotisa ye, babala ye te, ata kanga lopango asalama te. Leki na biso Debora, mwana na biso ya Bandal, ozo comprendre? Mais en gros, mais eloko nini yango dérangeaki? Parce que ye animboli façon na ye, alobaki abi bato bacomprenaki nde bien te. Azwi ne mpe marché yango, tabi soki marché eye, soki eye, pourquoi? Akokende kobeta, parce que ye aza na eloko akolobela président ya Kagame te étant que artiste, parce que eza kaka ye moko te congolais oyo akondima kobeta na Rwanda. Ya des musiciens congolais oyo baza bayaya na ye, et puis babino bondima bacontrat, bokenda même kosala na baclip, na kobeta baconcert kuna. Pourquoi ye ezofaire lobisa bato? Seul moto kaka obeta na Rwanda, biso nyonso toyebi ke eza Koffi Olomide, vie na biso. Ezalaki contrat na ye, abetaki. Tomonaki mpe ndenge esalaki babui, ndenge esalaki nde Kisi Njor alekaka mpe na TV, akomisaka Rwanda, abi Rwanda ya poto, tosa poto ya Rwanda, tomonango biso nyonso. Mais après, moi je viens pas ici pour attaquer sur la personne. La forme de la chose, c'est son opinion, mais quel genre d'opinion? Est-ce qu'il y a aleki Dadju na makambo, aleki Gims na makambo, aleki Fally na makambo, aleki Youssoupha na makambo? Donc tous ces artistes-là, ils ont compris le sens du patriotisme. Lui, à son tour, alobi ce soupir que bakinois baza mosika, bacomprendre makambo ndenge eza. Biso ke na Goma toya pembeni, toalokoka neti bafamille, donc nakokende à tout moment. Soki deal eza deal na yo, mais c'est pas le deal pour le Congolais. Parce que bato baoboma bandeko na yo, yo kozala na sentiment te ya kokende osepelisa bango. Et puis je vis encore une maman rwandaise, une dame rwandaise là a fait une vidéo à répondre Innoss. Ayebisi abimi oza mayele te, nalingako mingi me nandimi te okozala mayele te boye. Tozwaka bino bakongolo loka baguignol, ça dit nde boyaka kobina wana bosepela oningisi mo loketo eyaka détente. Bon, après détente, la vie continue. Bato baokufa kuna innocemment, makambo bayebi te. Donc avant koloba makambo ozomaîtrise te, faut tourner langue na o 77 fois. Une Rwandaise qui répond à Innoss. Tomoni yango même bato ya Lucha bapesa yango te, to babase to ya Lucha oyo babundaka chaque fois mpona makambo elekaka contre baagression ya Congo. Donc c'est pour dire que na bato ya Goma bango mo baa d'accord te, na bato ya Birere wana mpasa uta baza d'accord te. Le Congo est un et indivisible. Moto ya Goma soki aye na Kinshasa, il faut sentir aza na mboka na ye Congo. Moto ya Kinshasa soki ake na Goma, il faut sentir ke naza na Congo. Le Congo, c'est pas seulement Kinshasa. Mais koclasher Bakinois, Bakinois tosali combien de temps? Soki outi Est, babengoka étranger nde tokomo remarquer soki ke non, apesa vraie identité na ye, ocomprendre? On dirait te, on dirait te eza bongo. Okongola akozala na discours ya bongo. Arrière, moi le Rwandais mange kasi tozala pe maka baguerre esili nde guerre tobomi moto tokokendaka baconcert. Abotama en fait Maréchal Lesouve ye sa mokolo restaurant Yolo ezo na Dallas, napesi ye mbote. Mais ye alobi ke depuis abotama akuta guerre ezalaka kaka na Est, ezalaka kaka ke babundisaka biso. Mais eloko oyo ye atelemelaka eza public a rwandais te, parce que toza bandeko. Oyo atelemelaka eza système oyo ya président Rwanda nde moto asalaka mpo ameka kokweyisa. En tant que ye leader ya jeunesse, entre parmi les leaders d'opinion ya jeunesse, quel message il peut faire fort? C'est d'aller jouer au Rwanda ou bien donner la paix à travers lui, de dire au président rwandais qu'on ne veut pas l'agression dans notre pays? Il pourrait aussi dire ça, parce que c'est un leader de jeunes. Il pourrait aussi dire ça. Mon problème, c'est que la tête de tous les Congolais morts, plus de 15 millions de Congolais partir, il ne pourrait pas, à ces moments où l'État congolais se bat avec nos FARDC pour trouver la solution, chaque nuit il y a des déplacés, plus de 500 000 femmes violées, plus de gens. En fait, il y a des familles qui souffrent pour le éviter. C'est vrai qu'on n'est pas des politiciens, mais on est censé aussi de jeter l'œil parce que si la politique ne marche pas, même la culture ne va jamais marcher. Vous comprenez? Donc, oui, certes, le Rwandais, mais on n'a jamais vu le peuple rwandais condamner l'acte que leur président est en train de faire pour le Congolais. On n'a jamais vu ça. S'il y a des Congolais qui vivent au Rwanda, pourquoi il ne faut pas la marche là-bas pour dire qu'on est des Congolais, on est venu ici? Tout le monde a même ba Rwandais mosusu ba marche ah basala ba marche même en Europe. Oyo bavivaka kuna ke baza Barwandais, babi te mpo na droit na bango bape na babie mosusu baza na Congo. Barwandais baza na Congo baebele ya na bika. Soki oza vrai Congolais, okopesa discours wana te en tant que un leader de jeune. Condamnation na ngai yango moke na nga moko te, bato ebele batelemi, balobi tout ça. Bato ebele babaye. Aventurier mwa boxer mo abetaki papa Zak Mwekasa, soki ye kutu Yuri akobeta ye kutu. Tosengi na gouvernement congolais batiela biso Bakole na Zak Mwekasa, bapapula papula ye nano. Un Ougandais là akoma Congolais na loyenge, bapapola na Zak Mwekasa. Azolobake non, le petit ici est 98 intelligent que tous les Kinois. Mais oui. Abenga Congo zoo. Les garçons là abengaka Congo eza zoo. Donc na Congo bato ba banyama, donc na ngai na otoa na zoo ya Congo. Bato ebele basiliki, bafingi na bacommentaire, namoni même. C'est un ancien boxeur, akoma nde youtubeur, asalaka makambo na ye. Makofi mpe na motu soki eyeba Yuri mosusu bango wana makofi ta makofi bato bazwabebisaka motu ya kosala te. Toa na Bakole, toa na Makabu Junior. Donc ça veut dire pardon, hein? Pardon, toa na biso na posa na yo te. O soki otala video, oyebi koyoka lingala bien bago wanga na Congo koma na Uganda. Donc pardon papa, tika biso tranquille. Mais lelo pardon papa na biso Kabulo, mwana Kabulo, toa na posa ya combat. Bakole champion, Bakole Martin, je te salue. Betelanga Zak Mwekasa wana na ring, comme ça lisolo epesi na bango. Merci à Maréchal Lesoupe Yesa mokolo restaurant Yolo Ezo. Merci à Code Mondial ya Willy Mouché. Bon retour ya Willy Mouché, code ya mboka via zongi aye na baversas ebele propre. Mais namona mes condoléances vieux. Vraiment. Vieux mara social, vieux ara social ezalaka vieux. Merci beaucoup, Code Mondial ya Willy Moucheni. C'est la famille, la famille ezala bon. Mais sikoyo, DJ Abdul, bato en fait maloba Innoss'B esala lokwa bino batindaka bino mpo afali mpo bodétruire ye. Non, En fait, wana ya faux eh, discours. ok, Fally aza na lisanga temps ya te. baartiste balingaki Nga na travaille pas- batravaillaka ata Nga na travaille- mosusu loka nga- yo ozala trop proche ya Fally, bozalaka bien. Nga nazalaka proche batindaka mpo mpe kodétruire Innoss'B nga lobi. Nazalaka proche ya Fally te. Naloba yango plusieurs fois, na travaillera chez Fally Ipupa te. C'est mon grand frère, c'est notre artiste, c'est notre artiste qui fait la fierté. Je le défends si je peux, mais je travaille pas chez F Victime. Nga na travaillera na BCBG, bon chic bon genre. Naka na salaire na enveloppe et pas moto pamba. Neti vie 3 jours ovakika à Paris kosomba baweston, mpo baweston aneko mwa kala. Il y a 3 mois azalaki na Paris te, une semaine ato ozonga susu. Nabengi papa chéri, mais papa Abdou, je suis à Paris là. Ngai c'est ah prise, mais dimanche concert eza. Bah, faut créer des nouveaux Weston, les Weston bato obimisaka marque mosusu asika na bayoji fa ye moko akende mpo alingaka blague te. Kote wana papa chéri akika pour 3 jours, donc miso aza na avion ozonga deya Kine. Donc talaka leader akosombaka baweston, betikaka tour baweston, aleka na Champs Élysées, azongi na ye. Papa chéri, makambo wana yasala yango blague te. Donc ça veut dire nga naka na BCBG, bon chic bon genre. L'album qui cartonne actuellement, c'est l'album Balle de match. On zebouk. On zebouk tout ça là, on danse chaque dimanche. Bapatron tout ya ville ezalaka rendez-vous na atmosphère avec papa chéri Motopamba. Donc nde naya nasolaka BCBG, donc na vrai vrai ya binadama ya blague te. Mais cela ne m'empêche pas na boulot na nga ki DJ, nabeta quadra, nabeta ve na nga ntsone papa, le roi de la forêt ve maka tiki nga na Londres. Bon, ngai nga nakima na nga te. Bon, ve na nga Igwe de la forêt ayebisi nga balota mosu tokokende, pourquoi pas. Donc voilà quoi, Watanabe mpe ayebisi nga pourquoi pas komema nga mpe so na tournée ezoya. Donc nga azalaka ya motu tu, nazalaka motu tu. Le Dieu du peuple, en fait. Eh, toujours quoi. Mais bien na bato bazalaka na nga bien. Ah ouais, So ozalaka oh. mpe bien te, en tout 12. cas baarme ezalaka deya prêt otelema. Tosala mwa analyse oyo mwa moke, parce que yo boza artiste, hein. Tomoni baanalyse ezosalama ntongo, midi, pokwa à propos ya tout autour ya concert ya Fally Ipupa euti obeta na Masamba Débat. Yo mpo okenda Brazzaville, oyebi mpe Masamba Débat nde ezalaka. J'espère que na banet mpe visionné mpo otala concert wana. Est ce que concert ya Fally Ipupa ezalaki mpiaka na Masamba Débat? Non, koloba mpiaka, c'est méchant. Koloba mpiaka ma, c'est méchant. Oui, certes, il n'a pas rempli la salle 100%, faut dire la vérité, mais oser de faire le stade depuis deux Congo, baartiste baza na ya Congo Brazzaville, ata artiste moko atikala kooser te. Il y a une différence na moto abi nakobala na bali ya de nyonso nakobeta nabetaki, mpo oyo tobetaki ya Fally ya stade de Martyr, toa na image nango. Mais oyo koya ya faire le 24 juin, toyebi ndenge kozala te. Tantôt kozala débordement plus que ça, tantôt mpe kozala moins que ça. Ya héritier wata tomonaki, ya Wazekwa tozozela. Ozo comprendre, mon frère? Donc nuance wana, faut pas préciser. Masamba Débat eza stade moko, et puis bacongolais ya Brazzaville balingaka koyoka musique, mais bazalaka na, hein? Babiloko wana te ya bastade, ya bakende stade, eza première fois, donc c'est normal ezala bongo. Mais na ndenge ya bafespam, tomona bafespam, Festival panafricain de musique, ntango banda kosalama, baobenga Werason, babengi Bayuda, babengi Mama Tiala Mwana, babengi Roga Roga, babengi Dudu Kopa. En fait, eza festival ta mosusu 10 stars à l'affiche, donc stade etondi ma plein. Omona musicien mpe abeti comme lokola concert na ye, maza invité, mais affiche ya artiste qui abeti na stade, premier artiste, c'est Fally Ipupa. Alors mpo na nga kokote, nakokote sur 100%, 75%, déjà 75%. Mona azwi 75% na classe, en tout cas vraiment aleki na ye. Mais tomoi bandeko na biso basele oyo basali bavideo, baobenge Fally, Fally mpiaka esimbi te, Fally asali mpiaka. Sele yo, sele yo cope ne yango wana ifo alobaka bongo mpo atala ye aya discours te. Porte parole affaire, toyebi ke porte parole numéro 1 affaire Gola, c'est sele yo wana cope na ye. Est ce que bamamba bien mpona Fally? Bon, Fally asali bongo, sele yo ata na ndoto, ata salle moko ya 200 personnes na Braza kobeta na minute oyo, ata showcase na Braza basi babenga ye na ndenge mabe te. Na kina asele oyo ayaka tour na kina, ayeba tour abeti concert nini, Rotana eza wana, abeta Rotana, toyoka ni autotanasie oza basala pokala Fally po Ferre Gola oya siko baoyembi na Ferre Gola wenza bizemba concert esi na derumba na kombe kombe, soki kombe kombe trois, donc toyoka trois nzembo. Donc omaki ya baaventurier siko bato baosala makambo, yo oya odénigrer baeffort oyo baosala. Non, c'est le tu as beaucoup à donner. Ye visibilité akoma ozwa na nsima Fally, bango matie mpe avion. Ake pa vieux, babengi, bazalingaka Fally te, basepeli seka. Ah, finga na osu jo wana lelo, finga ye na osusu père. Me bikolo be bilambe ya te, mikolo kaka jo wana bete costume moko oke, toponelo ya Turquie moko, tosala vite fait prrr. Mpo mikolo Turquie elatisa moto aboya Turquie ya te. Eh, papa, Turquie nde makambo. Makambo. Turquie. Eh, makambo. Napesi baye to ya Turquie mbote, tu bapartenaire tu bakombo nayebi te, bokomakoma ekosala bien, baprêtre tu ya Turquie. Nga na opesa bango. Eh, Turquie nde makambo. Solati mpe Berti Turquie. Souvé, Solati mpe Mokolo Turquie. Zara. Ndima makambo yango ve nanga Gibokopolo, Gibokopolo, Gibokopolo aida baartiste ebele, bazongisela ye monnaie de singe. Gibokopolo babenge na minuit, 23 heures, akoti na ndenge akulu dimba, aye na plat ya shisho, mais misi aleki nango, asomi yango 8000 $. Abo otanga komba vie yango, toorefese bango, baliste ezali na badate na baheure, bokanga bafoto ezali, et puis na bafoto baconcert, bona so bafacture tozala belaka. Gibokopolo kuna erataka te, toujours lisu. Tondimaka mpe, tolataka Chine, tolataka Turquie, mpo kosombela mba cher, mon frère, eya te kokota osali snap, mais heure ya facture tomoni compliqué. Yango musicien futa cash, eya teke non, osali kaka video, oleki te. Faut osomba mpena. Na cachet ya paiement tomoni moto abanda makambo wana, oyebi eke Fally aosomba, aosnape, tout ça. Yango mpe doza to baya, moto aosomba, oyoka motema pasi, basket mota mosusu ya 8000 € to 5000, moto akangi e Nzambe jo amonaka makambo. Asomba montre mo ya 100 000 ya Montre mo ya Rolex. 100 000 ya Rolex. Fally asomba montre ba 700 000, ba 800 000. 800 000. Alinga bamontre ya délire, moto amutana ya délire na ye loyo komamba bakar. Non, mapango. Na mapango te, bamapango nde ya mwa dute ya mapango, omona motu ma azolouer lopango moma na ma campagne, oza locataire, mokolo lopango daya komofashe abi ndako koexpose ndako nanga bongo mingi te, mwa bongisa yango mpe trop ya mingi te, parce que ya ndako ya bato. Bamusicien mpe bafanda na mapanga, bato bafima ya bango baza mpe, baza mpe ebele, baleader to moko. Bamusicien. Baota obengane bavoisin, badéclare makelele eleki, baopekisa olandaka bato, yo osala makelele, bavoisin bakonzi baza babimisi ma campagne. Na ma campagne. Ma campagne, ma campagne ebomisa baartiste. Ezali nini? Ezali nini na makampane? Te, ma campagne bavela biso Wenge, babomisa biso na ma campagne. Donc so vai na ma campagne, Ezalaka okomi. Eloko okomi super. Donc na Mont Fleury eya des artistes bala baparle, tout le monde ayebi. Kaka Kofi na JB. Papa Chéri navela biso. Donc toyebani siko ma campagne ventone, résident propriétaire eyebani, alongwaka te, alongwaka te ve Josa. Ve Joska. Ve Bokula kenda, etikala kutu musée oyo bato bayebi, oyo to etikali balocataire. Nayebisa o. Tomona bagese bango te, bapublia bafoto. Te, Gese Mawe te, faut la vérifier. Donc yo plainte elandaki ye na Gese nsima. Mawe te, Gese Mawe te. Oboko na ye te. Te, Gese Mawe te, je peux te confirmer ici que eza cadeau ya prêtre moko ya monene oyo alingaka Gese makasi. Ndapesa ye lopango wana. Mais so bapesi yo lopango, eza ya yo te, papa. Babi mokolo nanga afunda ye. Même pas, c'est faux. Eh papa, ndaka moto yo tia piscine na kombo na yo, ndaka moto yo modifie yango, tiala na goût ya ndenge na yo. À part Gaz Mawete, na on dirait propriétaire, mais ça a vérifié. Gaz, faut to vérifier oya motu na nga natumbi te, tiala se. Na ma campagne ezali. Mais ma campagne to etikali nda lisusu, natangi kombo te, nani? Oh. Mais Hollywood mpe ezalaka na ma campagne. Oli te, Vekester, ma campagne. Te, ve campagne asomba na Bandal. Météo. Ah, Ah, voilà, météo, c'est là ma campagne. Ah, mais Fabrice bavandaka na ma campagne. Ah, locataire, ah. Ah, Hollywood na ma campagne. Hein? Oyoka bien te. Location, tala, 5 ans plus tard omonaka tolingi so lopango te, tozwi lopango ya sika te. Papa, mwa moko ndako, moto akosomba ndako no osantike ndako na ye. Mwa fe bokula tia bo wala. Artiste batomboki mpena na mama mamba. Design ti elo couleur na biso vert wala via beta ti na kati bapiscine, makambo tu vie, parking evanda na peme na ASK kode bakisa mpa azalaka koto. Te, ndo futela. Moye kodia mpe, bon, c'est l'évolution. Alakisi baimmeuble na ye azotonga. Nakomini. Na Lemba. Na Lemba. Ah, félicitations, mais il faut tuna bamaçon wana bien, po nayebi so bamaçon nde bavérité. Mais okomprenaka te, okomprenaka te eloko telaka bi. Oyebi bamaso bamaso bayebaka mokolo ndako toza na awa, bayebi kolo propriétaire. Ata yo ogangaka ndenge nde bosa awa, mais mokolo boss toyebi ye, ayaka nde bata mosu amelaka mpe azoye teke patron ye malobaka ne te, mais moto mosu abimaka mpe prêtre. Sikoyo maçon akoyebisa moni chantier oyo ya papa Mafoni, apesa motu moko boye, aleki na ye cousin, mais apesika elengi. Alakisi plan mata trois niveaux. Mais c'est fait à féliciter. Ah. C'est à féliciter soki eza ya ye, mais faut tuna bamaçon bien, bamaçon baconfirme biso, po maçon na ye babosi na ye, po bosi nde tafutaka ye. Okei na caméra, ata na kuzu, benga ata maçon wana, yaka na papa oyo lopango wana, aoyebi biso ko lopango. Ah, eza bongo. Ezalaka bongo, bamaçon bayeba. Papa Berry. Ouais, ça reste à vérifier. À vérifier, bon. Tomeka mpe kosola makambo ya likambo le 24 juin. Lelo ça fait aussi parler. Tomoni Roga Roga oyo aza na Brazzaville, atie mpe date. Tomoni baguerre esalami, bafroid esalami makasi. Tomoni baza ndeko ya Ferre oyo baza na Ferre, batomboki, bakofinga Roga Roga ntongo, midi, pokwa. Et puis tomoni su réaction ya Ferre Gola kosala video kokata hémorragie wana à propos ya makambo. Ntango omonaki guerre oyo esalama entre le 24 juin oyo ezowelelama na miso ya bato entre les deux pays oyo tokóma deya pays moko, Brazzaville na Kinshasa. Non, mais moi personnellement, ça m'avait beaucoup choqué. L'été à Kanda, en tout cas, je m'adresse à toi premièrement d'abord. Osalaka comédie to oblague na bavie ya bato? Ntango ozofinga Roga Roga bongo, yo un jour okende Brazzaville te, oza na bafan na Braza te. Roga Roga, c'est un leader nde toa na baFerre, nde toa na baFally na Brazzaville. Aza chevalier ordre nationaux ya mboka na bango, donc atombola musique ya Brazzaville. Lelo toyeba bamusique ya Braza mpe mpona baRoga Roga. Mais un parent, un responsable, un père de famille, tu te permets de passer à la télévision, l'insulter gratuitement. Roga Roga kubuka, Roga Roga oza kitoko te, vilain garçon. Ah papa, ata yo moko vraiment. Moi elongwe musique. Et puis oloba ngo au nom de l'artiste. Au nom de Ferre Gola. Tomoni so Maka uza ye. Atumbi, attiré, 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 attiré. Parce qu'on a problème à se poser, faire ça la vidéo, eza problème. Mais problème na nini? Pourquoi ne pas suspendre ces gens-là pour l'image du groupe? Parce que c'est salir la personne de faire. Faire la vidéo, tu es wenge ndenge fonctionnera. Koto ba beti missile, koto ba sopi mai. Et faux politique, yango esaki ba orchestre ebele évoluer te na hypocrisie, na motema mabe. Leader azaka leader te, osala vidéo, nalingi polémique te na bandeko na nga. Il arrive même pas à citer le nom de son frère. Kotanga nkombo ya Ya Roga Roga. Tanga o na bandeko na Brazzaville. Bandeko na nga Brazzaville tona problème te. Problème yani bafingi ne ndeko na yo musicien. Fais la vidéo: mon grand frère ou bien mon aîné ou bien mon frère ou bien mon ami artiste Roga Roga, je présente mes excuses au nom du groupe pour les gens qui ont dérapé. Certes, on parle de mon nom. Là, continue na oswana oyo bato yango bibale bango ye. Alors bosala su boye te. On comprend. Présentez vos excuses parce que c'est un artiste comme moi. Maka vous avez Roga Roga, mes excuses. L'été à Kanda pa ya s'excuser. Papa, engaki bon moto na nyonso. Mais tant que bato no tiki bango, basi bafingaki déjà, ce qu'on y échange. Eloko nini oreprochaka na Ferre Gola toutefois ntango omona baréaction to makambo? Nga kutuna baFerre, botuna na bino sunga te, nalingi na ngai te, nalingi na bapoème te. Parce que ye moko bamilobaki aza artiste le plus combattu. Eza combat te, ye moko nde problème, eza ye moko artiste. Tozokondana biso teke no moto aza entourage te. Baleader ebele batambaka oyo babureau bamabe te, babureau te, bureau atambolaka selon mopepa. Leader jamais mai eya salite ya potopoto. Soki leader akoti na potopoto, esprit oyo ya potopoto propre adindi te na nga so ya bureau ya leader, tokokota na mai. Mais jamais yo okomona mai ya potopoto, yo okoti, obi leader, yo mpe kota ya mai ya potopoto, asi o obebisanga bilamba. Ozomona, ça veut dire quoi? Avant de faire une bêtise, un leader est guidé par son entourage. Ayokaka mpe baconseil, tomona bavieux sage, baconseil banini, mais la décision reste chez le boss. Yango tomona jour moko mpe Ferre alobaki non, makambo tu boyoka ebana monoko Maka Oz. Donc là, on confirme sérieusement que tout ce qui se passe elobama na kuku, après eye na caméra. Notre artiste a beaucoup de talent. Nga alobango toujours, on n'a pas une belle voix des artistes masculins comme Ferre Gola au Congo. Je te jure que c'est un artiste pétri de talent. Mais pourquoi décollage wana esalama trop te? Parce que il y a quelque chose. Et puis naloba yango makasi, en tout cas, papa Hervé, oyo eza message important. Zwa Richard, zwa mpena. Avant le 24, soki osala eloko oyo, soki osala eloko oyo, stade wana réussite totale. Luka ve na Werrason, luka ve na Werrason, bobongisa s'il te plaît. Spirituellement parlant, tu sais de quoi je parle. Stade ya mambo ya spiritualité eza Wenge. Oza mwana Wenge, nzembo ya liboso oyemba, Vita Yembana, osala yango na stade grâce à Werrason. Aza vie na yo oyo eseleka, tozonga te. Botia na se mampata lambo dame. Adame na palais. Na palais. Nani ya mpe affaire akokoya te ya. Kasi kokoka yango te, nde yango boocréer baproblème wana. Père na ye ake na yo, kasi so Ferre ake na ndako awera, baboyo okotisa ye, baobenga 21 ebe. Ferre aya liboso ya porte, aobeta porte, Wera yamba ye, bakoboyo yamba ye. Nani yango omenace? Nani yango obeta ye na ndako ya papa na ye? Bakofongole porte, bienvenu, avandi mama na actualité. Stade etondi, 200 000 places. Invité Werrason. Igo yasalaka video yabi bana maison mère, premier fils. Oluki problème, Lacoste. Eh, Lacoste na boseli. Obeta mpe le 24 kuna te. Bon. Ah! Bana maison mère, nazwaka ve nanga tisone. Bana maison mère, Lacoste, ofere famille, boza bana mapasa. Mapasa botama mokolo moko, yaya azali, leki mpe azali na bino to bapremier fils, parce que oza bamapasa bobima nzela moko. Nayebi so stade wana na koto ya Lacoste plein, kote mpe ya Ferre boye plein. Mais vie, soki osali no bongo te, ah, totala kaka. Totala kaka. Papa, ouverture ya makambo to ya Ferre Gola ekofongama soki vie nabi teke boyo akangeli ya motema. Mais na kibo moto, na kibo Nzambe, bato baotala nga, bayebi mamu na oloba. Ndenge moko bakoya teke umbu, vrai Kinois, vrai mabele, soigne na vie na ngomba par rapport à travail. Par rapport ya travail. Ouais. Mais tomoni Ferre Gola azwi Alobi mabe. Otelu bien, tomoni azwi contrat na États-Unis, Canada, bakokende. Tomoni bato basepeli, bagaulois basepeli. Te, akende après stade. Te, avant. Avant stade. Bakoki avance, bakoki le 10. Eh. Eh. Oh, e nini? Eh. Eh. Oh. Oh, oh, oh. Voilà, concert na stade, baya bozonga 13, bavoyageaka te. Oh. Papa. Okende te le 10 ans. Depuis 2010, orchestre voyage, bakenda poto 13 ans après. Papa, toza awa, nayebi so. Oh. Soki bango tu bazongi mpo na stade de Martyr, bazonga mpo na stade de Martyr. Bazonga mpo na stade. Ok. Bazonga le 20, bazongi. Le 20 bazongi. Bamati mpe nsele, base camoufle. Après baye. Bayesko stade. Ok, problème eya te, mais président Ferre, pardon, bazela wa stade ebetama nano. Te, bokende le 10 awa. Mama na Bani oyo liboso le 10. Babise bazonga te. Ah, bozonga te. Katikati ya orchestre ekotikala. Ah. Bavoyageaka te, papa. 13 ans bakendaka Guinée, Guinée, Congo. Côte d'Ivoire. Brazzaville, ah, Côte d'Ivoire, Nigeria na mariage moko bakendaka dernièrement. Esuki kaka wana, papa. Canada. Eh, waki omoni Canada. poto. Na Canada. Na mboka Nadege Lumière Love. Na Malili mboka eza wana. Na mboka Francis Omekongo Bagera, na mboka Gmix Remix la star, Canada. Papa, ok, totala kaka, mais boyebake bwala concert, okoma kuna koloka na Bercy, ocontre moko yaki boye. Oyo naza doki. Bercy, mwana mama na moto. Akotisa kaka zwana doki après ya. Oyo nakendaki showcase mobo, nayebisaki leader te, babengaki sa mwa playback, nayebaka mpe na okesa bato akowa biso. Pardon, mboka elengi. Te diso Ferre Gola azwa occasion ya kotala o DJ Abdul, soki mpena ndenge azalaka nono bake te, so fo azwa conseil na conseil nini opesa ye? Mon leader, on est à quelques jours. Faut donner là de 24, le 4e. Le toi le premier. Le Le 31, le le 31, le premier. Totikali na 23 jours. Baye ya so bakei, baoya te. Loko oza na ngambo ya le 24, président, s'il vous plaît, gérez bango, bobeta na stade. So bokende 25 ou le 27, ata bakokima na bango, botikala bayima ata ya souvenir. Équipe oyo ezalaki, bakembaki, bazwi occasion, bakei. Mais ya kokende boye, prese, prese, nayebi koyokela ngai pour une première fois. Ayokelo quand même. Yokela ngai. En tout cas, baotikala. Ah, okoma suka okoma recruter sur bato mbangu mbangu. Concert ezala bien, tozela le 24, il faut faire abeta. Il faut, bozoblige petro. Il faut ofadami soki nini toboyi. Jackie Chan, pardon, Bruce Lee, Jacques Van Damme, bozela ata le 28, le 24, faut faire abeta. Mais yo obi ozala na ndenge ya Brazzaville kuna. Na otala ndenge ya ngambo na ndenge internet. Yo opreste na Roga Roga. Ozala na Roga Roga. Eh, Roga Roga. Ve nanga Roga Roga, merci. C'est-à-dire canon spécial logé na mama na hôtel, abengi nga na équipe nanga mobimba. Yango balobaki Roga Roga, Fally moto atindi ye atiela Ferre libaya. Non, oh, Fally akotinda Roga Roga te. Public nde ya Brazzaville balobi ke non, Roga Roga, bamare oyebiki, bamare wana elekelanga fort, batelemela leader. Balobi ke il faut beta bana quartier basiliki, soki obeti te, tokolinga su miziki na yo te. Mais oye pene eza demande ya bato sikoyo ya public, babi il faut ndoko patali kaka. Ah, date nini tokotia? Ah, le 24. Bon, le 24, mama mboka bato na mama mboka mosusu ekomi problème. Ben, fo bandeko mosusu bakatisa mpe koto. Le 24 mpe bolingaka Didier Lacoste Mvwama, bokosoutenir ye date na ya sika ventilateur, bokosoutenir ye le 24 na terrain municipal. Mpo nga le 24 nazala na Brazzaville na Roga Roga, vie nanga mpe na soutenir damona drapeau ya Congo ma ekoya bata Brazzaville mpe omonanga kala nazala na podium na vie nanga Roga Roga missile, donc 100 soutien. Tobela biso na suka, mais tomoni ndeko na biso Charlie Prince oyo asoutenaka mpe Ferre Gola, tomoni ye très fâché même. Mpe nanga Charlie Prince, nayebi te kosenga na bagaulois oyo badésabonné na biloko nini nyonso parce que bazosunga Ferre Gola te. Bon, en tout cas, eza bapropos teni na ye moko. Bagaulois bazalaka na bango toujours, bagaulois mayele baza, mais bagaulois ebele ma oyo bamitu esalaka te bazali. Mpo nga mona victime chaque jour, mon frère. Bafingaka. Niveau nafingamaka na page na ngai ana bamamba bien boye, moto akokipa ngo aza te, balekisa yango. Niveau bafingaka ngai na bagaulois, nayebisa bango mpe yango na bango avant na baboti se désabonné na page na ngai na posala. Na bandango moto ya liboso, mais na respectaka bagaulois, bazalaka mayele neti bavie na ngai lokola ba Paul Muntu. Tala gaulois bongo, Paul Muntu, PDG, patron de patron, Paul Muntu. Tozalaka na bango babrice cool, gaulois moko avec intelligence. Bagaulois mayele baza, tokopeka mpe na banga bagaulois mosusu, tosala badébat moko boye contradictoire, tosolaka normalement. Nazala na problème na bagaulois nyonso te, bagaulois mayele nalingaka bango trop. Ye mpe Charles alobika bongo ya mayele batika. Ya mayele batikala, bazoba nde bakende, parce que zoba ya moto akocomprendre te. Babunda mpo na bino. Charlie Prince wana risque mpe vine makasi mpo na Ferre, abunda mpe trop. Mpe bala mpena baartiste mpe bayaka so émission na ye te, parce que apesa position nde mo mpe na basere na biso mosusu ya batv na otanga kombo te. Donc c'est pour te dire que quand on soutient un artiste, ça fait toujours mal s'il y a pas un retour. Et puis remarquer, bato bazalaka pembeni na baartiste, moto ayaka na baidée ya bien ka ye nde babundisaka. Moto apesaka baboule mpo artiste adéveloppe, ye nde bakombataka, omonake bazo étouffe ye ntina suka. Mais aza important na team, parce que nous les artistes, tu dois être bien entouré. Quand tu as un bureau assis, esala mpe force artiste. Mais soki ozwi lumière, kobosana mpe te bato baya pembeni na yo, basali kozwa lumière eya likelemba. Biso opesi yo force neti napesaka respect na étudiant Pichu Boussol. Intérêt général. Intérêt général, mikolo babenge les grands coach. Leo bamopesi raison. Baopesa baraison na esi te ti boreconnaître te. Pichu Boussol azalaki important. Asalisa bango dernier osakufa mbuka moto etika ya chien méchant. Donc voilà, donc nga nayebisi bango, nayebi ke non, bato lokola Petitila Pichu Boussol ba beaucoup de respect que je respecte, c'est vraiment un intello. Kombo na ye mamuta mayele, atika jamais koloba na TV n'importe quoi. Agarda bane na ye ya respect, agarda silence, mais mokolo bamba koloba nde bocomprendre yemaka etili caméra eziki. Merci. Donc, DJ. Voilà quoi. Papa Berry, 3900 suka, concert le 23. Dans le 23. Le 23, le 23 juin. Moi esalami ya soki c'est pas tout eh, ex mwana Afrika, comme na ekiminga mwa moke, donc tolonga tosala mwa eloko moko boye mpona le 23 juin na Bandal awa. Cadre mwa sika esalami ya bien, ex mwana Afrika, donc place moko ya kitoko. Donc tokozala wana le 23 juin et un jour anniversaire, concert live na koinvite bino presse boya wana, boya omona nde na opalola live, ekosala bien. Et puis na présente bino clip nanga mpe ya sika, bomona yango mpe na projection. Et puis après na pokwa nango ekoti na baplateforme nyonso le 24, donc oyo to ya téléchargement, mais clip tokoprojecte yango jour ya concert. Donc eza nango prix mwa moke, bafamille, bafanatique tout na mankaki bino. Donc le 23. Mais entre temps, oyo alingaka DJ Abdoul, donc rendez-vous ya makasi eza tous les jeudis. Lobi jeudi na invité na Spirit. Na Spirit. Eh. Na Spirit. Spirit oh. pas bel ami Kapenda mais c'est l'ambassadeur. Oh, na Spirit. Ezo zuwa mikolo mabe. La musique congolaise à l'honneur. Oh. Et là, Pichu Boussolo, ba rendez-vous, rataki, rataki. Donc, l'autre, tozala wana ensemble. La Spirit, à partir à 17h. Donc, soki otika boulot, tokoti wana moi, moi, tosepela. Et puis, chaque mardi, toza en face na Live Lounge, en face Académie des Beaux-Arts. Na ba étudiant tout ya Congo. Ah, donc, ouais, chaque ouais, ouais. mardi, à partir de mardi prochain, tobanda siko ba week-end nde vendredi, samedi, dimanche, nazalaka na Kong Kinshasa. Esika bilenge ya Congo elali, napesi boss na nga Idriss K, DDK, aya napesi mon gérant Hans Bambota trop, Diams, Diams Bambota trop ya yango wana, David Angali depuis Paris, sans oublier David de Kalonji, le big manager, on dit pas dedans, tous les DJ napesi Bambota trop, Eve le roi, monsieur Succès Pongi, yao yango wana, donc napesi mbote na Yannick Zonde, Yann Zonde, l'homme qui change la vie des autres, espoir ya mboka, Bambota trop, ya Willy Moucheni, bon retour. Koda mboka ya Willy Moucheni. Tokobosala te, Cédric de Tokyo number one. Babi, Tsunami. Eh, toujours tsunami, tsunami, Ridi Ilumbe, les tsunamis, Stana, Bambota trop, et puis nakobosana te, Azala boss, Arotika la boss, Arokufa boss, Eric Mandala, le boss des boss, namoni upanzi na ye maître Sarkozy, toujours na pointe, donc tonda wana toujours, boss des boss, abato la calme tokosepela. Et puis sans oublier, Jésus Noël Chege. Jésus Noël Chege, espoir, ya Washington, ya Lingwana. Yesu ke balinga babaka ye trois fois. Jésus Noël Chege. Jésus Noël Chege. Jésus Noël Chege. Watumani na suka. Wasko moninga ya Patrick Muyaya. Patrick Muyaya excellence azala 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 continuer kozala toujours. Et puis pendant suka ça napesi mbote na batu tout donc de répondre ba répétition chaque lundi. Ouais. Na A Connexion toujours, A Connexion, na Madouda ouais. numéro 1. Lundi prochain répétition Kafou Meya Makas donc aux artistes on travaille na DJ Abdoul. Bengi biso na 0900 311 311 0900 311 311 donc plus 243 9 00 311 311 rejoindre moko direct. Et puis toujours aussi ba programme na biso tout ba activité, il y a ba événement, olingi na beta na fête na mariage, anniversaire, soirée privée, DJ Abdou très disponible. Bandeko pe ya diaspora. Bakisa moi numéro un pour Oza na bato libanda, ba- bandeko ya diaspora bo libanda bo pe na poste ya ba promotion. Tout ça na bino promotion na ba TV, na ba boîte, na ba radio, équipe momba A Connexion eza wana pona kosunga bino donc plus 243 9 00 311 311. En tout cas, merci beaucoup na pesi bino sur mbota trop. Je vous aime, restez en paix. Ciao, ciao. Merci DJ du peuple, merci à toi, merci beaucoup à Code Mondial Lia Willy Mouchedi, merci na Mariam Diop, merci à toi. Abouba Diop aussi, et puis nanga moko na papa Kertis, Mbote la passe aux amis. Merci na mère Lek Nanga Edith, je te salue depuis France. Et puis Maréchal Souveillé ça, Mokolo restaurant Yolo Ezo, je te salue depuis wana. Et puis étudiant Picho Boussole, l'intérêt toujours général. Mbote na passe aux amis. Merci à Richard qui était derrière la caméra. Bah, et tout, bah, j'ai occasion, on t'a la biso. Merci na bino tout. Ceux qui nous ont prêté biso encore vie, tout kosani Mokolo Mogoya et puis na invité Moussous. Merci à vous. Bye. À la prochaine. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.